Oyo ye. Ah mama, Michael Jackson kuta akoka guerre na presse te. Bongo bimisela biso nani mutu wana alobaki totanga kombo ne te dans les biens, dans les Bino kasi Congolais te. Bon, Congolais vivant en Europe, hein. Omona, tozalaka peut-être na ba erreur moko boye. Esprit wana na Wenge ezalaka te. Omoni, esprit aza nango na Wenge ezalaka te. Aa mwana mai moko boye, donc nde aza bongo. Ye alukaka kaka kocréer polémique na presse. Ozomona, donc ti kutu yo otangi komoni na kamwe, peut-être yo apesaki yo nini, mpo ngai nalandaki, alobi ezala dans le mal, journaliste moko te asala émission atanga kele bagaz mo boye. Na Wenge makambo ezalaka te. Wenge baesprit ezalaka te. Baesprit eutaka ya baquartier nini oyo, baquartier nini oyo. Nani agafa? Kofi pe place ala Kofi, faut senga pardon. Yo tangi kombo, otangi kombo Kofi po. Kofi nga na problème ya Kofi. Kofi aleki na te, valaki batanga communauté. Kofi le 30 jour mona eta bengisa ba journaliste, mais place ana Quatra kora manive au gafé intellectuel à se comporter mabe. Comment yo koloba ke Didi Stone aza wana ba followers ebele sur Instagram, alors que bana ya JB baza wana nini, bakendaka kotambola na nkombo ya mutu mosusu? Et puis mutu mosusu yango ocite mpenza, oprécise Kameri, balataka su nkombo no te. Est-ce ezelanga na tuna yo, mwana nini ya JB oyo oyebi kobanda na Soraya, Daida, ya bango nyonso azwi nkombo ya Soraya Kameri? Namona. Nga baoyo baofinga Kofi aza fan ya JB. Ah, ye moto atia application na YouTube ya osomba vie to application wana ezalaka. Bana JB baokoma bamilliardaire, baokoma bamillionnaire. Mwana Kofi Didi Stone ye wana aokoma millionnaire to aokoma na bafollowers ebele na Instagram. Différence. Lelo nalinga, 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 nalinga te oyo nazopwata, nalinga, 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 nalinga. Mbote balandi émission na biso Songisongi ya Bastar, epesami epa humble servante na bino Jenny Mopaya, autrement dit Ujana de la Prince. Merci mama. Bafani nyonso bolanda Ujana de la Prince, babinga mpe nalingaka bino nde kaka bino bolelanga nga mpe nalingaka bino makasi. Merci mama. Baoyo nyonso balanda biso, oyo bazwi libako ya kolanda biso sikoyo na plateau na nga, nzanga moko te, naza na Bill Kilombo. Bill Kilombo, bodécouvrir Songisongi ya Bastar. Bonjour Bill Kilombo. Bonjour Jenny Mopaya, bonjour na bandeko nyonso bazwi libaku ya kolanda biso. Na signe ya respect, hein, faut olongola mwa cache. Système kaka cache-nez. Na système kaka ya cache-nez. Babi mon nuit. Malgré oyebi élastique ya kaka, hein, la kopala elobi na fille moko abenge nga na Angola que je salue en passant, Étoile 12e dan. Ye nabenga ye 12e dan mpo asala ya ebele. Eh? Abisinga bili tika élastique eza kaka kabelo, perruque élastique, soutien élastique, sous-vêtement élastique, cache-nez élastique, donc l'élastique etisa bato kaka, donc biloko ya baélastique. Voilà, merci, merci Bi Kilombo. Lelo toye na Songisongi ya biso Bastar. Bi Kilombo, tolobela no bastar no moke, totonga bango na moke te. Batongaka, on sait jamais. Bon, batongaka kaka, faut otonga tonga bango, kolobela lobela bango mambo bazo baosala. Omoni mpe kisongisongi mpe place mo ezalaka mpe mabe. Ezala bien. Esalaka mpe mo bazo. Voilà, merci. Donc papa moko abota mwana kitoko, me mwana ala ndumba, mibali nyonso ya quartier ya ye. Sosiko papa oleka tokaka mwana papa na kasi mwana ye oyo ana kufa na sida la. Voilà, Bili Kilombo, merci. Totonga na bango moke. Noki vieux na nga vraiment alingaka ye makasi, vieux na nga Fally aboyi bajournaliste point. Ah bon, moto otangi nkombo wana, nga respecta sentiment mutu, ah? Oh. Na respecta sentiment mutu, nayaki ku ah te so nayebaka totanga nkombo ne mbele na participe na émission te. Eloko monde mobima ezolanda ye, yo boya ye. Ah mama, Michael Jackson kuta akoka guerre na presse te. Bongo obimisela biso nani mutu wana alobaki totanga nkombo ne te dans les biens, dans les Ba bino kasi te ya bone ba. Nane presse congolaise batanga lisolo ne te. Alobaki ke na Congo aomona su basi ya bien te, donc tema koma okushe na baivoirien banani, yango wana ameni ntsala. Bo biso tolase mpe message ya problème te. Siko so ye aboyi, abi na Congo amona basa bien te, bo mwasi, bo nani, mwasi na ye ndako am Congo te. Ah. A Congolais te. Bon, Congolais vivant en Europe, hein, omona tozalaka peut-être na baerreur moko boye. Esprit wana na Wenge ezalaka te. Omoni, esprit aza nango na Wenge ezalaka te. Aa mwana mai moko boye, donc nde aza bongo. Ye alukaka kaka kocréer polémique na presse. Ozomona, donc ti kutu yo otangi komoni na kamwe, peut-être yo apesaki yo nini, mpo ngai nalandaki, alobi ezala dans le mal, journaliste moko te asala émission atanga nkombo na ye. So totangi nde, totangi kombo boye, asala ndeti asala biso nini? Bon, siko wana faut que tuna, po alobaki presse congolais ekufa so batangi nkombo ne te. Siko nga siko na otala avant ye azala, tala, omoni ngai kutu asali mpe kaka bien. Elobi nango Virginie Manganga, mare na ngai, esika ozali, bambote na yo. Abi alobi eloko moko asekepelisa, abi ndenge aza bongo, ye Virginie aomoni lokwa Lwambo. Wana nde nini? Ayambani Lwambo te, Lwambo Makiadi mpenza etema azwani chance oyamba Lwambo Makiadi te. Lwambo Makiadi akufi, donc mpo na Virginie aoconsidérer lokwa moto akufa. Moto akufa? Mais oui. Ah, Virginie, tika boye. Awa bomoi kwa moto akufa ndeni wa vie na nga asepelisa monde atie mobima, vie na mofali pupa, donc asepelisa monde mobima. Émission eza yo, tanga kombo sans toi libre, mais ngai comme un Seke yo oza fan na ye te. Soki moto ayebisi nga ke kotangaka su kombo. Nga tema Ujana de la Prince, naza fan na ye 100%, donc funa tanga kaka kombo vie na nga Fali. Place ko baotia bino na baerreur. Baerreur na ndeni? Atie on erreur. Na ndenge nini? Alobi otanga kombo nde dans le bien ou dans le mal, botanga te. Sikoyo yo otanga kombo na ye, omona teke boolukele bagaz mo boye na Wenge. Makambo ezalaka te, Wenge baesprit ezalaka te. Baesprit eutaka ya baquartier nini oyo, baquartier nini oyo, eh? Bili Kilombo wana aza vie nanga vraiment, kolinga te ke no o boye boye te. Wana aza vie nanga, je sali Fali Pupa là, vraiment c'est mon vieux Bili Kilombo. À propos ya Didier Stone na bana JB, pardon. Te, eva agafaki. Nani agafa na? Kofi pe place ala, Kofi faut senga pardon. Yo tangi kombo Kofi po? Kofi nga na problème ya Kofi. Kofi aleki na TV, alobi ke batanga communauté. Kofi le 30 jour mona eta bengisa ba journaliste, mais place ana Quatra Koramani ve ogafe. Agafe na ndeni? Mama, omona minute oyo guerre. Yo doki mutu doki bamisia nyonso oyo boya bango. Nayebaka te guerre ya Kofi na JB ezalaka nini. Eza ndeni ta nani ta nani na biso ta abengisaki ye, abengisaki ye, ye akendaki, abengisaki boye, oyo aboyaki, aboyaki. Guerre ebandelaka na yo, oyeba guerre na te. Omoni problème eza pa Kofi, eza nini, mama Ujana? Omoni nga nyonso toswani, toswana biso na biso. Omoni ntango toleka na TV boye, naleka na komba mama na biso te, naleka na komba tata na biso te, naleka na komba famille na biso te. Ozomona ti babenga nga orphelin de la presse, eza te famille na bapesaka komba orphelin de la presse. Bapesa komba mabe, eh? Orphelin de la presse te, orphelin de la presse eza na basouvenir moko boye. Yo oyebi nde tosouffrir na monde oyo lelo, bana wana baobimabima ebele. Yo oyebi esika towuti, oyebi combien de bandeko no basala bémission bakaleso ya pamba. Bill, pardon, koma bongo te, pardon, koma bongo te. Loba no vie nanga Kofi asali no nini, asali no nini? Loba vie nanga Kofi. Quadra agafe, faut asenga JB pardon, faut asala yango boye, biso toada. Asi vraiment vie nanga vraiment nde aza bongo, akie mpe vraiment ke non. Intellectuel ase comporter mabe. Comment yo koloba ke Didi Stone aza wana ba followers ebele sur Instagram, alors que bana ya JB baza wana nini, bakendaka kotambola na nkombo ya mutu mosusu? Et puis mutu mosusu yango ocité mpenza, oprécise Kameri, balataka su nkombo no te. Est-ce que zela nga na tuna yo, mwana nini ya JB oyo oyebi kobanda na Soraya, Daida, bango nyonso azwi nkombo ya Soraya Kameri? Naamona te. Sikoyo, mais ve atanga, vaza intellectuel, Kofi aza moto ya mayele, Kofi akosala eloko wana te. Soki bwana guerre na JB, okokotisa bana te. Comment okos'adresser directement na bana bongo, ofrappe mwana? Me bakanda mosusu mpe ezala bongo ya tokoti ngo ntina bana, tokiti ngo ntina bana. Nalandaki eloko wana, nalandaki elema wana. Elema wana eza clair, eza kabengisi bajournaliste, bajournaliste batuni ye par rapport ya vie ya mwana na ye. Batuni ye clair vie ya mwana yo, ndenge azoévolue, ndenge azofonctionne, ndenge azokende, baomona ye mingi sur internet. Bato bajournaliste batuni ye question mwa bien, ndenge ni mwana azoévolue. Ye nayebi te, alalaka na nkombo ya JB na mutu. Ala na kombo nende. Na nkombo ya JB. Mais sans vous mentir, eloko na oloba, congolais nyonso oyoka nga, baoyo baofinga, baofinga, Kofi aza fan ya JB. Na ndeni? Kofi aza fan. Wana nde wanga namona boye yango bi. Na nkombo ya JB na monoko. Na ndenge nini? Kofi ezalaka so afandi boye, JB, ozongisi boye. Seke yo ozalaka ne partout. Oh, boyo olandaka Kofi te. Nga na namona te ke kolo ba émission nyonso asali ezaka etouche ka mingi JB, etouche ka mingi. Succès so totali bien, mama, baranki nango eza makasi, hein. Te, oh, yo mona de zela zela, est ce que daso omona Souve Sulutani Binadama, moto pamba, papa chéri, hein? L'homme qui a sucré la banane et l'homme qui a mis l'eau dans coco. Dans coco. L'homme ya makambo ebele. Si omona dasa aleka na TV répondre Kofi, hein? Boso arépondre nde na ndenge akati, biso toyeba ndenge. Te, oh, tika biloko wana. Ya ye nde siko Kofi, ya ye siko vie nanga Kofi ya panzani yango. So siko JB ke no arépondre na ye tema azala vie moko ya trop de charisme. Kasi place agafaka yango wana, yo otia mutu moko ka mutu wana otia oka te. Oyebi Ferre aloba, alobeli oyo moko, eh? Ta elo Ferre aloba, na nzembo ne ya nini, Manix Chupuki, alobeli omona ebandeli échappé. Nde yo kimi, nde ekimi yo nde mpe kima. Aloba nini? Aloba celui qui est, aloba babilo mo celui so mutu mo, donc bagenre mo, c'est comme si quelqu'un azo s'adresser na yo, mais mutu moko, mutu yango oyo azoluka bundisa oyo aza inférieur na yo, kolanda ye te, mpo aomérite kuta attention moko te, mpo kaka eloko aloba na ekimi nga. Merci Bili. Nayebi keno debe eza makasi. Nalobi e tokende, tozonga no songisongi ya bastar. Ndeni petit na biso Innocent, tozalaki epa bayaya, tokiti siko epa baleki, azwi trophée te. Ndeni Innocent ye mpe? Te, omoni ba Est ce que te topesi Fally raison? Te, kopesa Fally raison na baloyenge. Non, fu topesi raison, mpo Fally alobaki yango déjà avant. Zela ujana, tikelaka na lobo yambi nga. Non, funa tiki wana aloba, funa défendre mpe, mpo oyo aza vie na ngai ya kati. Te, omoi na minute oyo, eh? Soki papa na biso aye na ndako, alobi ke exemple, napesaka exemple moko clair, nayoke ku papa te, nazwi kaka exemple ndeti ya mutu lokola oyo otangi wana. Mama eye mabe, bila boye kotanga kombo. Nde nini, aza déjà na mwa influence moko boye na niveau ya Afrique. Ozomona aa na mwa influence moko boye, influence oyo aza nango, yo yebi ntango aka alance un message ke trophée wana bapesa yango ka baanglophone, yoyebi combien de personnes oyo babanda osoutenir Innocent balembaki? Oh. Balembi. Te, est ce que ye bato oyo babanda osouhaite babandaki ko Yoka, combien de personnes balembaki? Balemba ndeni etake trophée wana bapesa yango ka Bayebi ke baanglophone te. Mwana mai oyo azoloba eloko oyo akoma place wana siko telema azwaki te, seke eza no ya solo. Donc totika na biso kodépenser baméga, totika na biso koboma nzoto, mpo esimba na oka te. Bili nga so na soutenir yo keke, so nayoki mabe mo boye, nakodéfier yango jusqu'au bout. Innocent azalaki au top, Innocent azalaki au top. Ye oyebi mikolo kombo babengi bébé tension. Ela. So alobi pum, scandale. Ye mwa moke bo. Aloba boye pu, eyebi moto auti. Ndeka na spawn. Ndeka aza neka moke bo. Guerre, guerre, guerre. Amanke, abundi na ye te, amanke. Abundi na spawn, amanke neni? Mwa boyebisanga eloko Innocent alobi na Bill Clinton oyo ezalaki amanke ndoi na ndoi yayo yango amankaki yo place nini? Mais tobi balobi ke nazwa mwa moke aovimba avimba na seke. Mama nini aprotege Innocent? Biso toyeba. Et puis omoni, tala yao boli, tala, naosepela na babina file, naosepela na banani. Tala siko eloko elobi na Virginie Manganga, mare na ngai, mare na ngai ya yo yango nayebi ke ebisaki ngai na mpona anniversaire na 40 bouteille ya whisky. Seke wana bientôt, eh. Donc jour anniversaire nana yebala alela 40 bouteille ya whisky. Taka nalinga nabengisa matonge mobimba, mais Congo Kinshasa eza confiné. Eloko na regrette, Israël référence, baconfine yango eyosala te Félix, donc Babi eza monde tobenga monde gratuit. Parce oyo Israël référence nde ezosala te boye, bajeune angani basalaka kuna baovivre ndeni, mais tema moko boss moko ya bien ayebi osolola malgré confinement oyo babaa mosusu bakumisaka na Kinshasa oyo, mais bao bazwa basale. Na biabili tobona biso te, nalobi. Eza na matonge, tala sikoyo Israel. Watoyebi da Israel moto akangai matonge, tobi e Bikilombo. Ata mpe bazosa baka ye moto akanga bo. Ye moto akanga. Merci, merci vraiment Bikilombo. Mais na question nango na yo totuna oyo. Oyebi ke non, topesi Fally raison. Ndimaka ke non, topesi Fally raison. Raison nini tokopesa ye? Aza na raison moko te. Topesi raison mpo ye azwi te. Ah, ti lelo trophée eza te. Nga na ndenge mpo wana aza vie na ngai moko. Otanga comme omoni, faut korespectaka basentiment. Mutu eza na tanga kombo ne mpo bato bacomprendre solo. Fally alobi ke journaliste moko te na Congo atanga kombo na ye pendant une année. Totala so bajour. Tokoka te, vie na ngai, tokoka te. Te, yaka eti yakomi Tokoka te. coronavirus to yakomi pandémie. Est-ce que corona ebeti da une année? Beti ku une année te. Mwana 19 apama me ta bamboka ebele voyage ya voyageant. Bill, pardon, tika osekisanga. Toki lisusu na epa liso na biso, kisongisongi na biso basta. Toki epa vie na ngai Fabregas, tomonaki ete abwaki maestro to abwaki eloko ne. Donc na un jour et demi abeti déjà 1 million, mais un jour et demi kaka, jour moko na ndambo bande elekaki, ata 2 millions na akomi te. Est ce que ba asombaki bavues wana to asala ndeni? Oh, bokosomba vues eza problème. Eza problème te, eza problème. Zela, ye moto atia application na YouTube ya kosomba vue to application wana ezalaka. Mais oyo tobanda osala application te. Vie na nga asala application te, vie na nga asaleli bavues ya bavues. Ah, tala mama, oa journaliste, oza journaliste, bato baolanda nde. Na bien, vie na nga asaleli vue, ye mpe faut asalela vue. Na Kini ya de Wenge, na Kini ya de Latino, na Kini ya de BCBG, na Kini, na monde entier. Soki ozwa parti ya mutu moko, mutu yango, malgré bozwaka parti na ye, asabotaka bino. Sabote biso ya ndenge? Moto yango nani yango asabote biso? Alobi ke botaka komone te une année, mais bozokontinue kaka kotaka komone. Boliaka na poche ne to nini? Eza une bouche de moins. Ah, eza mpe problème te. Konta musique ya Congo, tokotanga komone te. Tema aza kaka Congolais, makila Congolais, totangaka nkombo na ye. Bon, oyebi ke moto alo otanga kombo, oyebi ke abimisela so mokobe arwa ke ngai na osala bafeaturing na bamokobe. Nalobi Bili Kilombo, e Bili Kilombo, mpo na nini mayesu vie na? File aleki Kesha, aleki Lisha Bina File, aleki mokobe. Ntangelaka nzembo mokobe oyo oyebi, mais tanga so nzembo Bina File. Toyebi ebele. Na Arkeli, problème eza te, produit fini. Ah oui, Arkeli. Mpe na mo Davido depuis Bruxelles, oyoka. Album Masuka oyo Arkeli abwaka, mais yo koyemba na nde olakisi koleki biso te, oh. Bitika boye. Tomani kuna milo kakula kasi ati tofandi boye, oyosaka les jeunes boss na Angola, les boss Mandiedze. Bajaja, la force de Dieu. La force de Dieu, obetela na lisolo na ye. Mais ye aza muzika na te. Tala, omoni Ferre ya nakota na Ferre na kati ya makambo. Sa eza fan na ye. Oyebi ke Ferre so alobi eloko, so bato balandi, créa scandale, eh? Ferre abeti live ne ecréer polémique. Est-ce que Ferre kutu ya 1 million ne Ferre asala nini? Abi je remercie tout le monde qui m'ont soutenu, qui ont regardé ma vidéo, qui ont partagé, afin que je réalise 1 million de vues dans l'espace à un mois. Est-ce que Ferre ntango asali oyo, Ferre abwaki guerre, abwaki jeton, mais ntango bango bayambi yango, bakomi so guerre oyo biso tobeta générique ya cri moko. Wana yango boye eza bon, générique faut ezalaka bacri ebele. Générique ya cri moko. Faut ezalaka bacri ebele. Bi nyonso andimi, et puis cri yango ya nani? Mpona olobela nani wana, Bili? Ferre kaka to nani? Bili, kokota epa vie na nga te, kokota epa vie na nga te. Wana nga nalingaka te, mpo ye nde moto asalaka Kongo ningana, asalaka Kongo ningana. Oyoka vraiment, oyoka mwa banzembo ne esika déception, bino zwa déception, oyoka banzembo na générique ya zwa te, ça va, na ndimi, kasi zwa déception sikoyo, oyoka nzembo. Mama, yoka bina banzembo ebetani na décembre ezali mibale: Dekala Dimaria na Mon choix ya Bina File esili. Banzembo navanda awa, naoyoka nzembo ya Mon choix. Omonika place ovandi awa sikoyo, liboso na biso, esika kamera etelemi, navandi wana, place kamera etelemi, fille moko azalaki wana ntango sikoyo DJ nayebi bozotuna nazolandele nini. Sikoyo ngai avanda efaka mpo ala fille oyo aza na eloko bolingo, kombo ne love. Fille, un jour naomona ye banana, nazwa danse. Bill, pesanga no réponse. Mpona nini maestro azokokisa 2 millions te? Opesinga réponse te. Ujana. Bino bo se comparer na générique ya maestro, mais boyebaka générique ya maestro ebimi lelo te. Toboyi te. Zela, est ce que générique wana, boyebaka audio nango se etambola, audio nango moto ayokango, motu nyonso se ayokani audio nga aza na audio nango ya Neti nga boye nayokanga audio ya maestro te, nayoki yango ka siko. Audio nango se bima kala. Parce qu'on atekaki yango. Audio nango si atekango ye moko, si alelango mbongo, si eleka déjà ba 1 million wana. Mais toza sikoyo na étape nini? Ntango abwaki video et puis abimisi générique te, asali nde clip ya générique na ye. Kasi toboyi te, mpo na nini ti sikoyo ezokokisa 2 millions te? Ujana, nzela. Pesanga ka réponse, tosote Bill Kilombo. Yoka, bandeko boolanda ngai, esprit mumpe ya Fabrigas, générique wana mumpe ebima kala. Depuis ebima, ebimaka audio, awuti nde kosalela yango video. Mais ndeti ebele balobela babike na vie nanga, maestro asombi nde bavi kosomba, donc tokataka kuseke no asombi nde bavi kosomba. Zela, zela, nayebisi bino ke maestro asomba bavi kosomba. Siko bo bandaka na ye mpona ekokisa 2 millions. Tour ya liboso, soki sikoyo asombi, est ce que application ya osomba wana, paramètre ya osomba wana, maestro moto atiango na YouTube? Non, toboya nde likambo osomba, tolingaka no bavie normale. Biso wana na problème ya bavie normale. Bavie normale, vie nini oyo eke ebeti mutu Olympia? Nani abeta Zénith mpo na vie? Na abeta Bercy mpo na bavie? Ntango Lwambo osala succès na mboka oyo, est ce que ezala bavie moto ekenda obeti? Sikoyo na ntango oyo eza sikoyo bavie. Moni. Mais toloba nde likambo bavite, ye kuna abwaki abionga na jour moko nakokisa 1000. Yango bana JB baokoma bamilliardaire, baokoma bamillionnaire. Mwana Kofi Didi Stone ye wana aokoma millionnaire to aokoma na bafollowers ebele na Instagram. Différence nani otonga mapango? So na atonga, ngai mpe so réponse, ngai mpe so réponse. Te, bato baolanda. Vie na nga Boris depuis 30, pesa biso réponse koye papa na nga, pesa biso 30 réponse koye papa na. Réponse, bino bato baolandela mambo ya bavie, bana JB baokoma bamillionnaire, bana baotanga, baobima badocteur, baobi nini, Soraya asalaka, Daida asalaka, baovivre bien, bacompte na bango ezomata, baokoma na mapango ya grave. Didi Stone, à part mapango papa bango atiaka ye na kombo, lupango nyonso Didi Stone aa nango. Public apesanga réponse. Sikoyo yo tata ovandi ka mwana nga na bavie ebele, zwa bavie. Po tata ne moko aza déjà boss yango na. JB nde mobola ti. Bill, pardon, koma ya boye te te. Na vie na ngai JB te, nalobi mpe aza mobola te, nalobi. Bana Wera bango wana vie baovivre bien, baosala mambo ya bien, baokóma na babiloko ebele. Vie na ngai, lakisa bango nde. Toyebi yo, mo oyebi d'affaire mare na nga kutu chapeau esika ozali, mbote na yo mama Amida. Nga kutu mama Amida lasi na lasada ya defi na TV bana alansa yango, moto asalela yango so oyo ofingaka Amida Chati, naza na ye, baleka asu te, baleka. Merci vraiment, je salue bami nyonso oyo balandaka DMHD TV. Okotie kaka kos'abonner. Balobi bilelo aza na kanda, bile aza na kanda, donc atanga moko alinga oyokanga te. Bona oyoka nani? Atanga moko. Toza mutu ya nini oyo? So toladi bien vraiment, yo oza moto ya Ferre. Renga ya patiti fwelele mwana. Bill, tika bongo, eza monde, eza cope quoi, toloma eza cope. Nsima betaka nsima, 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 betaka nsima, nsima, pesa nsima, ozwa makambo nsima. Obeti nsima, obeti Bercy nsima, likolo ye nsima, obeti Olympia nsima. Biso na Wenge topesaka nsima te, tra biso mibali tite tali Ferre. Wani tire kaka. Tala Ferre mobali tire, oloba so tire na omonaka esprit Wenge. Wenge, Wenge yo mozwa siko omoni to obetika lisolo ya tire, namoni su Wenge, namoni Wera. Bill, tika bongo ko, Bill, tika bongo. Otala donc et puis. Yo mo oyebi Wera ye wana abimisi bakoko ye ve wana. Na batekololo kutu vie na nga na vraiment aza. Ah, sikoyo bina file ye wana. Ah, Bill Kilombo, merci vraiment. Malheureusement, tozwi no réponse vraiment ya suka te mpo na Fabrikas asombi, maestro asombi to asombi te. Merci. Ba vie na ye normal. Mais 2 millions ezokoka kaka te ti. Zela, zela mama. Bill, pesanga réponse na Zela na tuna yo. Est-ce que po akokisa 2 millions esenga Fabrice asala nini? Omona donc botika ya best puis wana ya oloba ke 1 million 1 million asomba ye nano ba million na ye te. Eza ke eloko ntango ebimi mutu nyonso akoti ya tala aza atala tala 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 omona exemple ngai na biso ah, Jenny eh, ya kotala totala no video ya Fabrice ebimi tovandi ti natie pa na fini play ati yo so ozala na courage ya koketala yango totala oyo dapa na ngai ti normalement fallait yo mpo oketala mpo esala vite. Mais nga mo mpe nakoki mpe olandela yango, nakoki mpe olandela nga yango mpe sunga mo susu ya privé. Voilà, yango nalobi te. Omoni ya mwana mai ekomi ndeni eba vie mosusu fo oyeba est ce que batala yango ti na suka? C'est ça le problème. Est ce que bango ti bakokisi ba 3 millions wana eza moto mosusu akomi kaka clique ne boye pas l'essentiel kaka yo yebi baye makambo tosala. Chika boye, chika boye bili bili chika boye bili chi chi chika boye. Nakomi obeta système ke na telefone na nga na pneu plus de 8 compte to 8000 compte ya Gmail na ye a na s'abonner crack na longo na changer compte sous na s'abonner tant na obete ngo na combien de mille, tu vois? Mais tant ba misu ba osala misala na bango tobetela bango maboko million de vie eloba te. Eh, wana tobete vie na maestro maboko, merci vraiment. Mais tozalaka okokisa demi million, okokisa demi million. Ala 1 million. Toza da signe na yo. Ah, ok, 1 Bill Kilombo. Bill Kilombo, toyoki susu vie na nga Wata asepeli te na live oyo nani asalaki, Falon asalaki. Ba live Falon asalaki bon. Bon, eza choix. Mais pas no kiti ngongo, kiti ngongo poni. Te ya choix mutu, a leader, ya mu. Te, ke to boy te natangi ba vieux oyo o boy batanga kombo natangi ba nani. Pa wana ozalaki kaka na tonalité mwa bwa likolo. To na bangi Wata, Wata aza musicien oyo asala da fierité musique ya Congo. Ozomona? Donc eza nini? Nakiti mongongo te mais esali nga pasi ntango bato baoloba ke Wata sepeli te. Qui vous a dit que Wata sepeli te? Fille wana abeti acoustique na kombo ya orchestre Wata. Abeti wana kombo na ye te. Asali mabe to asali malamu? Wana longo orchestre te. Asali bien to mabe? Mpo na nga asali bien. Asali bien. Oh, mais Kabose ntango awuti ba. Nga natuni kaka asali mabe to asali bien? Asali bien. Nga bano zandi ka réponse wana bila alobi asali bien tellement abeti yango na kombo ya Wata asali bien. Bien. Mpo eza na kombo ya Wata. Mais pourquoi mpe akobeta na kombo na ye moko? Aza na orchestre ya Wata ti. Fille wana azala ingrate te hein. Nalanda émission na ye pa ya so nabosani te Mami Ilela. So nabosani te hein? Eza ke aza alobi nini? C'est grâce à Wata nda se émergent na musique congolais. Ya ne mwana ina yo mo yebi ina eza mayele. Mais pour kota na bain ya rumba ya Wata muta a initié ye. Donc ça veut dire l'autre d'autre part Wata bimpe professeur nde wera pas format Wata nde faire pas format Wata. Nalobi eh, nalobi eh, est-ce que biso ba professeur nyonso batangisa biso tata okeye pa bana tata obota bana biso lelo funa bengeka eh Mauricette viens, tu vois muta professeur sala boye sala boye sala boye, est-ce que wana eza normal? Non. Tofunga natangisa so na mayele na nga professeur atikila nga da mayele o nga mo nde sikofuna. Omoni fille wana eloko asali azwi kiwata azwi na ina asangisi lelo so Cindy aza Cindy hein? So Cindy aza grand oyo aza lelo po oyebi ke quartier latin eza na musicien moko te banda quartier latin exista ti lelo akoma ba archive koleka Cindy na quartier latin à part ye moko Koffi. Ozomona Cindy akomi na quartier latin. Obimisi ye meilleur, obimisi ye meilleur pona obimisi ye la meilleur pona na se na wana nini eloko ezali. Latin ezala na bana mibali ezala na bana basi te moko te na quartier latin aotelema alobi ke non ngai nakoma koleka Cindy. Biki Lombo songa pe lelo nakomi mo wana so na tanga kombo ne mama mutu alakisanga msala et bla so lelo vraiment lelo nga vraiment lelo vraiment uja de la presse grâce à toi Blani Mafuta autrement dit la patronne lelo vraiment nakoma Zela to alobaki no bili yo leki ujana etaki ke non na se na ngwana naza pe. Alia ngai oloba. Donc problème eza nini? Olobi bien, toke eza te. Kofi moto aconfirme Cindy nde tovandi boye, eya ngamu na confirme. Mais yo mpe mobali nanga, fo sala mpo nga oconfirme nga. Zela, natuna na question mo nga mobali ya Cindy, nga abima na Soki déjà mobali nanga da annonce, baoyo nyonso bazala na nsima. Kofi ya mobali ya Cindy te, Kofi ya mobali ya Alia. Toyebi mpe te aza mobali ya Cindy. Voilà. Topesi kaka. Nga na confirme Cindy, ça veut dire na senti que Cindy a beaucoup fait. Ta Cindy a souffrir mpo na Quartier Latin, Cindy ayoka yango. Nga toyebi. Voilà, sikoyo nde anyokwama mpe. Omona nde asouffra. Anyokwama mpe. Oh, anyokwama ndeti nini? Wana alobi anyokwama mpe. Mama abande, Cindy atangi na ina universitaire, anyokwama te. Te, nga nayebi so kaka ninga atuni ka soki mpe anyokwama mpe, oyebisanga kena oui, Ujana de la Presse, oui, Cindy anyokwama, yo epesanga kaka réponse. Anyokwamaka te, un université. Mais mayele tellement ozotanga sani, fo nyokwama kaka. Konyokwama na ye so na pasi to na mbongo to na Aninga na tie na général, na tie te keno ya pasi to na mbongo. Anyokwami te, parce que na mbongo Cindy a batango otanga na université, banda ofuta, donc bafutela ye minerval te, babanda ofuta mpe baparent na ye. Donc oloba konyokwama, omoni bato balobaka Cindy pa Kofi, Cindy aya monene. Ujana oyebi combien de personnes babotama bazala mikie, mais na okola ndenge azokola, okola, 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 ekomi na ntango bafungwami. Ujana, ngai abotama monene, nga to na okola na Mais ezalaki normal, heure nyonso kaka caméra, heure nyonso kaka boye, heure nyonso yango no edimnele ozokonda kasi kokonda. Okonda. Koto ota bacharge ya basi, koto ota bacharge ya boye. Ntango bacharge ya basi, nazalaka na mwasi moko. Dobala. Nazalaka na mwasi moko. Solo wana. Nayebi ke na mwasi moko. Bango nyonso mpe bayebi. Bayebi ke na Tika boye, kondeti vie na mo ndese vie na Davido, est ce que yo oyebi bila aza mwasi moko? Nazala na mwasi moko eyi, mwasi wana, eh? Nayebi te, tangela. Ana Lola, mama ya biso. Ah, panza teke te. Ane na poto, na France, Rose Kilombo, mwasi na ngai wana. Na mwasi moko. Mama Rose Kilombo, vraiment bambote esika ozali. Wana depuis poto, napesa ye mbote na via ye, mwasi na nga, mpo na mwana liboso, et puis mwana liboso ya mobali, papa akufa. Omona parce que nde papa akufa na akoma mobali. Yango nakomona kenda ti na kiprince, keno orphelin de prince. Eh, orphelin de père, orphelin de la presse, donc omona. Orphelin de chéri, de Jésus, de ndaku, de nini, de nini, de orphelin de tout quoi. Beni ayake depuis Lemba, babi mwasi mo apesa makambo makasi. Yo opesa nsima te. Merci Mak Bili Kalombo. Te, nalobi na kaka eza kaka sentiment mo boye elinga wana. Ah, Jenny moninga na mobali, tala ta bamikolo baotala, oyebi sentiment oyo biso toyoka ntango oselaki mobali na yo. Ah, Bili, place wana etouche makasi mpo na nini? À l'occasion de eloko te, nga na bimisi na ngaka, eza kaka maloba. Bayanga nga nayaka bato alinga siko baya. Yo oleki bawana na nini? Merci. Jenny, yebi sentiment ezala ntango yo mwa mobali ozo Bili, okoti makambo wa makasi. Te, o nakoti yango makasi te, naota esoka baparametre yango, oyebi nde ezalaka bien. Yo mwana mobali oye, siko nga mwana mobali ole eza te nini. Tala, siko nga mwa mobali moko boye abandi oyanga, siko aoyanga. Ezala nango mpo oyo oleki bango na eloko te, bango mpe baleki yo na eloko moko te. Bango na eloko, me bato bayaka bango, nga aleki bango. Merci ma émission. Amimoni ke c'est comme si eloko nde batikela ye mpo abimisaka bosoto nyonso aolia oyo azwa encaisse, abimisa nie na ye ya komisa chemin de plaisir. Est ce que Tika boye, tika boye. Est ce que bao bayoka sentiment to bayoka pasi? Tika boye, tika boye. Là, je salue Maurice Mukoko, Maurice Ndisu, le papa de papa, l'homme selon mon cœur, hein? Babi wa mobala mutu ya bato, mobala mutu. Donc bambote ebele. Émission biso ekomi na suka. Bilika mo libanga na yo na bato oyo olingaka makasi. En tout cas, bandeko nalingaka makasi, mbote na ngai liboso, c'est vraiment mbote moi ya bien, parce que nabeta calcul, bientôt là c'est mon anniversaire, hein? Donc David depuis Bruxelles, plus 32, oyoka boss na boss na ngai, hein? Bajaja, oyoka. Etala bino yeyo, anniversaire na ngai kala te, le 17 awa, donc vendredi. C'est dit qui dépend fou d'ici, bilo abi anniversaire ne bientôt awa. Vendredi prochain, je fais déjà mon anniversaire, donc j'ai envie. Tout le monde oyo alingi soutenir anniversaire na nga, en tout cas, pour me contacter, c'est simple. Avant nabwaka mabanga, bozwa nao da numéro ya téléphone, c'est +243. Ya Wili Musheni. Ah, ya Wili Musheni, code mondial, ah, code planétaire. Donc kala te na monde entier bakokoma kobenga kaka code na bango ya Wili Musheni. Ah oui. Tikala ye moko. Je dis un grand merci à Siméon Moussindondo, l'architecte intelligent, et pourquoi pas na ye mo mare na nga mo Virginie Manganga, moto apesaka 40 bouteille ya whisky. Boss. Omona, donc ye mpenza mare na nga Virginie. Ah, ya yo yango oyo. Numéro na nga eza +243 09 et +243 989 80 71, +243 989 80 71. Numéro mosusu eza kaka +243 na 97 127 18 32. Mbote na nga na Beni Ayake depuis Lemba. Aya yo yango, mwasi oyo apesa makambo ndenge esengeli. Ma mère depuis France, Rose Kilombo, ya yo yango oyo. Et je dis un grand merci à Christian V, Jacques Zimbazi, Christian V Kilombo, Jemma Kilombo, Rifis Bodouka et pourquoi pas à Esther Moseka depuis Njil. Je dis un grand merci à mon papa, mon pasteur Doudou Kionga, hein, Bambote na papa, pourquoi pas. Ah, l'homme des miracles. Ouais, l'homme de la prophétie, l'homme de la parole. Moto aloba makambo esalama. Moto alobaka ekala te baokanga politicien mwa monene na mboka. Première personne aloba. Bilchika boy, bilchika boy. Tokosi na YouTube, totie baimage, tomona yango. Bilchika boy. Alobaka baokanga politicien mwa monene na mboka, baokanga na bapasteur. Lelo oyo politicien mwa monene na Mbote sikoyo aza mboka pasteur. aza na prison. Lelo oyo pasteur moko à la prison, donc ça veut Chika dire boy, chika boy. Voilà un serviteur de Dieu. Ozomona moto aza so alobi makambo ekokisami. Aa na tante aleka na batv, asalasala batapage ebeleke. Ngai na osambela mpo na Congo ya na ntan wana te, ya na ntan apesi message ndeti mikolo oyo na Sepad HD TV. Bandeko boza baabonné, aso bosabonné kuna, esa bien. Bomol bolanda aoloba la destinée de la RDC, esika nini RDC wuti na esika nini ekei. Aa déjà na troisième épisode, troisième message na ye ezokɔtaka chaque semaine, akotisaka trois prédications. Ape so nakomi ma prophétesse, nayebisa bino RDC euti na est, tokende. Omona lelo oyo batomboli drapeau moko boye na Kivu, na République de Kivu, moyeke mboka ekende na balkanisation. Mais naa na nsima maloba mosali, mpo Bible elobi Nzambe azala nsima maloba basali mpo na kokokisa yango. Ngai sikoyo naa nsima maloba mosali na Nzambe alobi ke moto oyo nyonso aobalkanize RDC, ayeba ke ozala mondele, Nzambe akobeta bino fimbu, bamboka na bino mpe ekobeba. Merci vraiment, merci vraiment, bozalaki ebele. Mbote, pardon, mbote na mosusu na Piquet na depuis Angola, Étoile 12e Dan depuis Angola, pourquoi pas Ashuga depuis Canada et na bosani te bato nyonso bolinga nga, Rifis Mbula Boduka, master na moto aza cordon ya anniversaire na nga zwi charge. Taka bato balobi ke anniversaire na ezala te, tofete na moi. Taka biso bala ndako, tolalisaka bato libanda te. De 13h30 à 18h30, fete esili nango, tozonga na biso bandako. Ozomona oyo alingaka Tokoyoka te. Elinga kaka tokokeke te. Israel eza kokangama mpo tolingai tozala na Israel, mais ekangama. Pourquoi pas, je dis un grand merci à mama Amida Chati, esika ozala. Ella. Yango oyo mama Olive Lembe, bambote na yo. Mama Denise Nyankeroi. Première dame, hein? Yo première dame, la mère des opprimés, mama Olive Lembe. Et pourquoi pas, je dis un grand merci à Janine Mabunda, mère présidente de l'Assemblée nationale. Nga aza mwana bamama, nalinga mingi bamama. Mama Eleni Kilombo depuis Angola, mbote no yango wana. Nani susu? Bamama baza ebele. Ariette Wamu, ya yo yango wana. Mare na nga Wivine Moleka, ya yo yango wana. Naza so na bamama ebele tasiko mwana bamama obwaka bamama. Voilà, maman. Merci, maman. Mama na nga Lidi Mutamba, mwasi ya bosi Shiki Mukadi. Chiki Mukadi, mama, bambote ebele sikoza. Mama na nga nani? Mama na nga Irsil Peshanga, so na bwaki ote seko wako. Oboseblani mama na mafuta. Nga Irsil Peshanga, tokende te, bakomba bamama nana bamama. Mama na Irsil Peshanga, bambote no yango wana. Mama na nga Moseka, mama Epela, mama Kalunga, mama nani? Eleki ebele. Blandine Mafuta. Autrement dit, la patronne. Tala tel bamama omonakela obwaka bamama anniversaire na kati, tikala bwaka bamama. Merci maman. Baoyo nyonso babanda. Mwasi Adan na ebandela mokili, mama Eve, esika ozali, bambote no. Mama Maria, mama na Yesu. Ayasi wana mokili. Bambote na yo esika ozali, aza alola. Bambote na ye, bambote na yo, bambote ya mama Sideji Mampata, mama responsable. Wa motema ya bana nyonso. Mama na nga susu, mama na nga Alia. Depuis Europe, bambote no yango wana. Mama na ngai, bon, bamama mosusu bakombo ezokima. Madame Fabrigas, bambote no yango wana. Thierry Alino, voilà, Thierry Alino, mbote no yango wana. Merci beaucoup. Bino kosilisa bamama. Mobali aboyi totala bakoma, totala koma mwasi opekisa biso ya mwasi te. Mama Ketchup, nana Ketchup depuis Poto, yayo yango wana. Nani susu? Mimi Chikeva Milchek, yayo yango wana. Tikala bwaka siko babos Abedashu, yayo yango wana. Père, le boss, hein? Merci vraiment bango nyonso bolandaki biso. Babi oyo eza bill so bolandi bill, donc tokolala te, tokolala te. Bill abi aboyi ne nyonso. Pardon te. Ye abi asengaka ne pardon te. Merci vraiment baoyo nyonso bozalaki branche kolanda biso dm babi. Balokwa te, babosolo na nini, bosolo na nini, ayiba émission, bato akenda nango. Ale bino mpe bajournaliste ya nini, bosangani fingaka bosala basi Shabani Record. Merci vraiment, bokontinue kaka kos'abonner. Babi Bill Kilombo aza na kanda, bokontinue kaka kos'abonner wana. Nabosani te boss Bajaja. Bete ngai nayela fingi yo, boss Bajaja depuis Angola, boss. La force de Dieu, babi. Anniversaire nango eza kala te. Babi Bill azolela kaka wana. Nabosani te Maurice. Somoni jour wana nadefaka mbongo, jour wana. Bill chika boyeko. Nadefaka mbongo, boss, nde eza boye, baotianga mama la pression, telefone osala prince ebebi, boss. Babi ya Bill alela koloba makasi. Donc bokontinue kaka kos'abonner nde bino ka bolanda biso, biso mpe tolanda bino makasi. Donc tosepela na bino, baremarque na bino esala biso bien. Donc bokontinue kaka bacritique na bino nde kaka tosepela na yango. Tobosani te, toremercie su, merci na le Dieu tout puissant, hein? Babisa ye biso tovivre te mpe mo eza yango. Nalinga napesa ya suka, omoni soki topeya tosisi nyonso, banga bamona baya na telemi po ntango omoni Nzambe boblaga na ye te, Nzambe ntango opesa. Merci vraiment, bokontinue kaka kos'abonner, bokontinue kaka kos'abonner na baoyo nabwaki, na bango babwaki te. Na moi keno boza ebele depuis Afrique du Sud, babi wana cameraman moko boya monene. Elbrevi Elonga Yamsi Yambe, Wechi, bino nyonso. Bibili baza ebele, baza ebele. Pardon, nabosa te na Afrique du Sud kuna Cédric, merci vraiment. Namonaki nini na yo osaleli nga, merci. Ye nabosani te na Davido depuis Bruxelles, nabosani yo mpe te Boris, plus 30, babi plus 30, babi wana boss ya ntongo, mwana France ya ntongo ntongo. Bino nyonso bolanda Udian de la Prince, babi Udian de la Prince ye pa lela bino na kraka bino ya trop, vraiment na kraka bino ya trop. Donc bokontinue kaka kos'abonner, ya ebele ezali mosu, bokontinue os'abonner, yo s'abonner kaka, omona bikilombo wana te ya bongo te, bokontinue kaka kos'abonner donc. Mais boss bino file full boss, nayebi ke déjà naobenge tout à l'heure, nayebisa ye kaka nazwa ye mpenza pied levé. Félicitation na album, na chanson tiré album, positionnement ezobima kala te, bana Kin. Na bosomi na bosano eza kwa nasali lisumu, babi wana semeki na nga motema, semeki na mo mama mama Christian la Baronne, Christian Luyundula, babi copine moko asolola, babi wana mwasi ya pembe asololaka bien, Donc copine moko asololaka bien. So nabosani, eza okoya nabosani mpe na motu na ngai na ndako. Donc papa Eric, nabengaki mingi papa Eric semeki selon mon cœur, nabosani te, nabi na bwaka o te. Bye bye, donc bokontinue kaka kos'abonner.